Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Congo France Télévision. Ezangai babino journaliste Gloria Kenge lelo toye awa na Katia marché Gambela. Marché Gambela o bana kilima na poto bana partout dans le monde entier. Vous voyez que marché wana tekaka mbisi, légumes, pondu, eloko nyonso to ebengami na kombo ya bilia. Na Katia marché Gambela etekamaka. Mais tu es pour la nuit, tu es pour la temps dans le temps qu'on enquête, puis qu'on interviewe bateki na basombi. Et tu qu'il y a kalana lelo évolution nango. Parce que c'est tout le temps peuple azolela, pas c'est les kinza les qui. Est-ce que bango bateki, batera ni bando teka kala. Bazo évoluer quand ni bando évoluer kala. Maman kala zaki si sauter kala na ndaku apaki mbongo. Là aboka mbongo wana biso bana to bandi ko tanga ko calculer parce que ngaza mona maman ngaza commerçante maman ngaza commerçante kolisika na mombongo. Est-ce que évolution wana to ba bénéfice wana bazala ka liboso ezati lelo ola nana nous to kana nous ba interview ba maman ba argument na bango par rapport à évolution ya vente na bango na zongela bino si maman Yum toza moteki awa na Gambela tomoni yo elongo ya kolemba susi komi nyengela kolela tango nyonso tu évolution ya mboka na biso vie sociale na etekeli na ya biloko ezotambwama ndenge ah mama tika loko mona toto dande ya kokufa mboko esekufa tozoteka te loko ya te makambo to ekufi okobanda depuis ntongo boti pokanga ata 50 mie eza pasi mbisi to evande kosila kaka na kokufa mbongo eza te bakrio bakosombela biso biloko bakomi kolela baza na mbongo te mwaye toteka te loko moko eza litu te mama eloko eza te bambisi okomosala maboke mbisi eza te kosala bato bamaboke ya olala moto mbisi kokufa mais tozalaka tokoteka bato bazola ta wenje polele bato baza te mboko esekufi mpenza nde bozalaka koteka liboso bato bayaki banoya osombi ya 100 000 ya 200 000 ba 1 million nde nayaki 5 ya boye soki nakomi 10 euro diana na 500 000 ti nazonga ndako na ozonga ndako na ba 800 000 1 million mais nakomi mpo nazonga ata na 100 000 francs eza problème koteka eza te talo okuti biso tovandi basomi na basomi tokomi nde kobeta masomi mbisi ekufi na bino asala yango ata maboke namemela bana na ndako balia koteka eza te eloko nini okosenga mpo bakonzi na likambo etali sociale na mboka na biso eloko nakosenga mpo bakonzi batala biso po soki batiki boniokebango baza bien tozonyokama bana bazotanga su te bakati classe sebeki classe ofele bana balongoli bango classe ofele ifo mboke bonga batio nyonso depu bakanga totekaka lisusu te batikila balukela biso solution bafongola sociale ebonga mpo biso bamama tobika lelo baoloba o bafaser bakomi ebele bafaser bakomi ebele ete ndenge bamama bazoteka su te klase bakobengana papa tonda ya 1500 sikoyo mama na yebona teki te naozwa 1500 kopesa mwana wapi ozomona kote baomema biso babongisela biso mbongo ekotima te tozoperdre bana na ndako bana bazobima baokoka nzala te balukela biso solution. Bonjour maman. Bonjour maman. Namoni okoteka mabongongolo mungusu etekeli na yo uta obandana lelo évolution yango eza ndenge nini? Ah etekeli bebi makasi liboso tozalaki toye na ntongo boye mabongo oyo ndenge etondi base bome simona ototala ata mabongo kitoko boye ya jaune mpe mabongo etonda nzoto boye so oye na ntongo boye okoteka papapapapa ti oko maboko base nyonso esili okoteka mbisi boye okozonga ndako saki etondi mais tala depuis ntongo na ye ata kriya moko te mabongo ekomi kokufa tala ndenge ezokufa libongo 20 000 ekotekama 8 000 ekotekama 5 000 banyongo tokoti moye eza te okosoma biloko ya miloko oseretrouve na 500 000 wenze eza te biloko ezokufa circulation ya mbongo eza te tala ne wenze eza polele basombi baza wapi eloko nini okosenge mpo bakonzi eloko na kosenge mpo bokonza mboka balimekana okotala biso likambo circulation ya mbongo eza circulation ya mbongo eza te
balobaki bakangi bamiyibi nyonso bandaki koyiba mbongo mais pana ni mbongo ezomona te ndenge tozoteka te bato bazolela kaka tozoteka te bakria nyonso bakimi mbisi ekomi kokufa tala ndenge mbisi ezokufa kaka yango moko na basin basombi baza te bana bakomi bafaser tokokoka si kosupporte bana te bandako tokokofuta te vie ekomeli biso pasi okosomba biloko kaka koboma mbongo bénéfice susu tomonaka te biloko esaka 2 jours esili ekomi kosala 1 semaine 3 semaines solution malamu eza te mokonzi moko atalela biso likambo oyo azwela biso solution soki te boye tokokufa bana bakoma bafaser biso tozonga mboka mwana na ngai nazokamwa na bokonzi oyo bino bozwi sika Mobutu abandaki koloba bamama baza nde bato na ngai mpo mama nde asimbaka mwana. Mobutu apesaki préférence na bamama ntango bazoteka na wenze bakria bazokota mbongo ezalaki nde ya mama. Babengaki mokomboso abukaki lopango na nini na koteka. Babengaka nani mokomboso abuki lopango abukaki yango na nini na koteka. Mais lelo ezokamwisa ngai nayebi te eza nini. Biso tovotaka bino mpo biso tobika. Pasi ebakisami lisusu pasi likolo ya pasi. Tozoyeba ndenge ya kosala te. Na banda iso inaye koteka natangisaka bana na mombongo ya mbisi nga natanga klasi te. Klasi na ngande yango oyo. Natekaka na mombongo natangisaka bana na mombongo ya mbisi. Lelo nazokoka ta kofutela mwana Minerva te. Bolobaki Minerva yofele na ana bana 6 batangaka te. Pona bazosomba biloko te. Moi biloko oyo nazoki biloko ya 4 millions 600. Ekufi na teki na mbongo ata 1 million de komite. Sikoyo etikali na kozwa yango wapi. Elo nyoko singe pa bakonzi. Na sengi bakonzi babongisa tala nano liboso nano ba mama tozo souffrir. Mibali misala te bino pe bakonzi boyaka kotala biso pe na wenze bolandelaka pe révolution yango ya mboka toko voter bino ndenge nini. Bino bozo kipe biso te tozo teka te toko mona passe toko voter bino ndenge nini. Bonjour maman. Bonjour moi nanga bolingo. Na sebi ko ya mona bili na biso Congo France Télévision to na mesa na yo na kuto oteka capitaine oteka mopongo mungusu ekeke na ya kalane ya lelo évolution na ngozo kelele. Moi nanga moyo kuta kolobeza te. Koteko ya koteka ya kalane ya koteka ya lelo ekeseni makasi penda koleka. Ekeseni nani? Ekeseni po bakria basa esuti. Ndele bato bana kolia mbisi boso kosomba asombaka lisusu te mama. Basombaka lisusu ndete bato bana koteka we uti pende bale penza bokitisi mbisi na yo. Mama okombia ezalaka ta lisusu te. So tozoteka bokaka tikaka toteka po mbongo yango tomesana. Yango wana. Elo nyoko singa pa bakonzi. Difficulté obozana. Tikaka toloba kaka po bazaka bakonzi. Tikaka toloba kaka ndeto mesana koloba toloba kaka. Tozo senga na bakonzi penza bakonzi ya mboka penza bao bazana likolo penza kuna batela biso likambo surtout nano ya mbongo ya circulation ya mbongo mboka tozo kende ti wapi mbongo ezate bazo futa ba papa te soki bafuti ba papa bakopesa ba mama baye na wenze kolia mwa mbisa mai na bandako mususu ndenge ezala balaka sumbisa mai te ekoma ra na tango wana kala ezaki mbisa mai yo na mwa 10 000 francs na mwa 5 000 mwa 3 000 francs lelo penza po mutu abimisa ata 10 000 francs na ye ya pamba ata 5 000 francs na ye ya pamba asomba mbisa mai eza lisusu te kaka pasi na pasi ekoma kaka mbiso yo ntango na bandaka kolia mbiso yo ntango tozalaka ekoma kaka bamama bakoma kaka ndenge wana ntango tozalaka nde tosombaki boye nde tosala boye etikaka na histoire bamama mpenza kaka bo so mama atali kaka nzambe misu kaka ekoma kolia monoko eliaka lisusu te bamama bakoma komilelela kaka ndenge wana seke moyen eza esu te bakonzi ya mboka ntuka batelela biso likambo oyo bapesa bamibali mbongo bapesa mpe bamisala yaya apesa pe misala pe na bana oyo basisi ba classe mikolo oyo ndeti oyo toza na ba ingénieur na ndaku ba licencié na ndaku ba gradué baza na ndaku misala ezate na zando tozoya na zando me biloko ezali talo Baza moteki te me osomba naza kosomba me naza kokoka te gouvernement meka kobongisela biso biloko po toza na bafamille mais
mbongo eza muke biloko pe eza kokoka toza kokoka kosomba te toza kosenga na gouvernement asunga bibai na biso asunga social bapanie ya bamama eza kosimba te yango tosengi na bango bisalisi etekeli na biso ebeba par rapport nde tobandaka koteka par rapport nde tobandaki koteka na lelo ekoma différent biloko emata makambo nyonso ekoma mabe ndeti bafumbu okala ezalaki koya yo fele lelo eloko ezoboma transport avion ekoma cher fumba kala tozosoma moko 100 francs lelo ekoma moko 1000 francs biso sikoyo toteka ndeni donc bakilia bamona yango eloko mwa makasa eza na ntina te mais biso mo nde tosomba yango eza na ntina par rapport ndenge ezalaka kala koya nango moins cher biso mpe tozova bika bato bazolia donc lelo nyonso ekoma pasi koteka na biso pe change par rapport nde tobanda olia kala na lelo ekoma différent en tout cas bango batelema lelo nini okosenga na gouvernement na biso na gouvernement eloko esenga bango mo bavanda baraisonne na biso peti batala na mboka ndenge ezokende donc nyonso presque ekoma epasi donc nyonso ekoma ebiso pasi toya na pasi makasi. Bonjour. Bonjour. Na loboko na litama ozoteka bilamba na yo évolution eteke no ya kala na elelo ezokende nini ya tika page semaine utoza ata na ntango akala ngo ke na ntango oyo tande tovandi pasi na pasi to pasi ya koloba kuta eza te tala nde tovandi wenze kauki donc ya liboso topesi mokonzi ya mboka merci na eta oyo akomisi biso opesi merci na nde nini mpo na eta oyo akomisi biso yo souffre obi mokonzi ya mboka azwa merci na ye bongo sikoyo toloba nini mpo tolobi tolembi yango topesi merci mpo na eta oyo akomisi biso ya pasi ya boye tozela bango 2023 bayela biso bamungwa na bapolo bayela biso awa mpo tovote bango lisusu elo oni okosenga mpo bakonzi nakosenga nini nakosenga bango kaka merci na bango kaka L'année 2016, 2017, Savoy, il m'a noté comme 350 francs, 300 francs. Mais le lot, na minute oyo na loba oyo, carton Savoy est dans la 18 000. So na moko zote ka combien? Moko 600 francs. De on mon lambe, moko 600 francs. C'est que biso ba commerçant Congo, tout ça qu'on se retrouver té. Oya lelo osombe oyena tongo osombe loko pi mususu ozongi na 12 heures okesomba welisa okesomba oke okuti yango ekomi pi mususu ozongi na poko osomba okuti ekomi nazo comprendre te phénomène ya mboka ezali toko économiser eloko te na nzela toteka boye omona mitu boye opolisi aye otika oboye okomimisa tika par jour ata 2500 3000 mais ozokotisa par jour ovata ba 30 000 na 30 000 wana oza na ndako ozala bana ozolesa tozokoka kose retrouver tozomona évolution mboka oyo tomona ekola tolongwe na se tozokenda kombata mikolo tozokomprendre nazosenga bakonzi ya mboka lokola bamaintenir dollar na to wana bamaintenir mpe biloko mpe na to ya normal eza teke bazokose biso ke to eza normal eza bala bakaka 20 000 wana biloko tokenda komata wana eza économie te mais c'est ça comment est-ce que yo oyebisa biso ke 300 soki 2 ans dollar emataka te ekitaka te to eza normal eza stable mais biloko ezokomataka se komata na ntongo prix mosusu na pokwa prix mosusu tokoka kose retrouve te ne toya boye toza banyonga bato ya bakarte ya intérêt toza banyonga bato bamakelema likolo ya nini likolo kaya oke osombi eloko boye na ntongo oyeyo na pokwa kutango merci na balandi nyonso tu émission na biso espace neutre bozwi bongo ntango kolanda baimboka c'est-à-dire population ya ville province de Kinshasa précisément na marché Gambela bacommerçant baleli na micro na biso baexplike mpasi oyo bazomona mosusu kutu akangi abima butu azalaki koloba ke mama nde mokonzi me na moi ya lelo président na biso Faci atie biso bamama wapi est-ce azopense sur biso bamama aboule sur biso bamama bamama bameki kolimbola na micro na biso baexplike ndenge bamiyibi batondi lisusu mingi
basheke baye lisusu mingi na wenze suite ya nini pasi kaniaka oyo esirkulaka na maboko ya bato ezosirkule lisusu te souffrance eleki koteka eza te akosomba biloko ya 4 millions 500 akokisa ata 1 million de francs congolais te mbisi ekomi kopola ye na maboko savon lecoq na 2018 ezalaki na valeur à 300 francs lelo savon lecoq okomi na valeur à 600 francs souffrance eleki pasi eleki bamama balimboli baexplike pasi oyo bazomona yango tosengi na ministre na biso ya économie bamekana kotala likambo etali social parce que mama moko ameki koloba bi bayebisaka biso soso ekoya mais soso wana tomona kaka na WhatsApp na Facebook soso esika kaka na baréseaux sociaux donc miso etali kaka ke soso yango eye mais na maboko eye te na bachambre froide eye te bakonzi na biso bomeka mpe kolandela cas social na ville province de Kinshasa précisément na Congo mobimba po pasi eleki esimbi kaka Kinshasa te esimbi partout. Merci beaucoup na balandi nyonso bazalaki liboso ya tando eke na biso ya Congo France Télévision na opesa mbote mingi mingi oyo azalaki liboso ya caméra Denis Mukuse mwana nzambe Leboga epuis na madame na ye Emmanuela Kitoko na ozongela bino mbala nsima kaka na quelle boule ya Kinshasa kolandela nyonso ezoleka na mboka na biso Kinshasa kolandela actualité ya mboka na biso Kinshasa. Bye.